Dites amen. Bataliba. Mawana bino parce que bokomo na peza pouvoir boye mais bokoli ate. Bomoni peza boyoki solo ya biloko boli ete ça veut dire pouvoir wana bozoyo kana sango. Bokokota kango te, bokoli kango te, suka na yango. Nzela ya bandundu, maya kwinu, maya kasai libanda. Fo bozonga. Bozongera kusala bilanga. Jama. Buku zonga kusala jama. Oh. Bozala mabele moko riche jama eza ebele. Boye ko tondi sa Kishasa za mboka na bino eza biso tout. Même façon bino boyeli wana. Bo abandonner mabele na bino. Boye ko fanda ba moto. Ba moto ango. Bo ba stratège. Bo lingaka ba sero ba tonda ba nzoto. Po sota matina sima na yo. O freiner na soko freiner biske. Ah sera tout yo moi poitrine. Ozo yo kabi. Boza ba violer bino ba taliba. Boza ba violer. Boza ba violer. Moussa na bino soko memika mwana mwasi na moto. Donc yango ba fande na Kishasa ba sombi ba moto naka po soka memi ser moko a poids ya kilo azo yo kama chaleur wana bien soki a freiner ser wana tout ye poitrine na ayoki ba violer ba taliba. Boza ba violer. Boteki Congo, boteki province na bino. Nazolo ba kasaye tu nyo sote, nazolo ba bie ba taliban. Soko yebi kioza kasaye, oza na kati ya makamwana o milongola na yo. Ah nazolo ba taliban ba fanatique. O ba lobi ke Kabila kimi. To pesi bino ta. Oh, Kabila okima nini? Kabila akokima nini parce que Kabila ninga zawana. Il fallait qu'il y ait la gouvernement et la place, le gouvernement est bima. Non, c'est déjà prêt, premier ministre Abimi. Gouvernement déjà c'est ebani nanya oza ministre nanya kozala boye yango akensi koyoti boyoki Olive Janspilete boyoki Olive Janspilete pile Olive le bazotambola à l'aise avec banzembo Jackson Mike Jackson soki Michael Jackson soki Mike Jackson bino moko bopona na mibale wana soki anglais soki français yo kaka pona yango mutu oyo azo mi sentir que aza mal à l'aise na mboka lokola jamais nani lokola Olive Aza à l'aise ndengwana na musique aza koyoka bino ba taliba boye msake mutu ana zokima mais na ebite boza peuple ndenge nini bande ba taliba boza biso soki tokomi tokoluka ba vétérinaire basala biso ba sérum moko approprié parce que to kanyo na makasi toke ko tio sérum ya mai kuna po il faut penza ba purifier cerveau na yo donc il faut penza ba sala ba sérum moko ya ba nyama ya makasi pona ko yako tokangi on a limité toke kuna toucher au sérum parce qu'il faut la nettoyer na cerveau na yo. Bonjour vivre le monde mosusu, ba to bazana monde mosusu. Siko awa sikoyo, ba placer bino bokomi ba derrière nzala ikomi dollar remati, mai ezate. Courant ezate. Mais ti le robo zaka fachi béton. Mais boza ba bolole ba na ebite to. Oh, bino boz na moni mutumo azolo bake bino boza ko bunda na poto kuna boza bien awa biso tozo bunda siko yozo bunda nini po ngana bunda po mboka na échanger bino siko bolobi ke boza na pouvoir siko ozo bundisa nani ozo bundisa nani bataliba boza ndeko langa bandeko langa bato alimete to kosalela o monde ba sala recherche ya kisi oya ya coronavirus biso soki to komi wana ngamu tona za chef ya commission ya koluka serum moko approprié na ba taliban eza na mingi ba serum oya approche ya banyama parce que ba komi na niveau ba nyama batoyo ya ba talimete ba komi na niveau ba nyama olali na nzala olamuki na tongo makolo wana sokoli pete po mai ezate olali na nzala olamuki na tongo makolo kete bamuso otiki ngabwa masina mikondo mokali ti ayeko telema na limete na chaleur ya Kishasa atelemi wana butu mo journée mobimba pa fachi beton soka tomboli loko bokolo boy otali awa donc et c'est ça la géographie les mêmes chemises en tango akozonga lobi lisusu wana aliena notaire mais na permanence kuna quand même akolia moi mise gele ya nyama mbwa pokuna bazutu kuna penza Félix asali musala moi côté abattoir penza basa ko sasa bambwa okuta pema nzungu ya bomona ki yango na image zanga te na lobi okomona pema nzungu ya babouillon pili ebele to
Donc Félix akangi bande konaye pona soupe ya bouillon ya mbwa o bakuta na kala limité. Asetia ba mama moko minene kuna ba mama ngo ba kombo ngo za kamingi ba mbombo ba mosusu ba musau bango ndi ba olambela bango ba mbwa. Donc mutu abimie pa na ye aliete aebike kuna na kena okende ogrinyo na kende kolia kuna mbwa. Wana asokolite mai ezate courant ezate mais ake kuna fachibe era kozonga transport pesate azongi suma kolo azongi lodi adefaki mapa ya mama moko boy aye kokota 23h minuit po mama wana moya landa ezate po couvre feu ezali aye kokota après po mama na combination 6h ase abimi aye ke mama wana ero azana kote commande mapa mama koma na 7h boy ya se ake wapi fachibe ton atele mikuna fachibe wana asokolite bandeko soko ebiki obela kana osinisite kole kalimete mikolote kole kate batona baza porteur ya maladie mosusu oya osolo poma ezate mutuko azo sokolate ko dégager ni osokolite oliete oye makolo ozana courante mais afaka fachibe mais boza ba bête biso to combattre ba médiocre toko combattre ba idée na bino wana eza limité ya komona kaka ke famille Tshisekedi à part bango musu azate so que ça famille o eza médiocre Tshisekedi combien de fois o a eu pouvoir atongeli bino ni na Kasai bandeko Tshisekedi il a été combien de fois premier ministre il a été combien de fois ni ambassadeur atongi nini tolongona Tshisekedi bogolo bakero po ya ye koma izano tozo siko mwana na ye depuis azui boyoki bandiko na biso ya Kasai koma bazolela nzala est-ce que mbongo ezangi ya kosala commande ya batoni ya mama sangu kokende kopesa les pauvres peuples mbongo ezangi mais mbongo ya champagne ezali opime le peuple mai mais boza kosala commande ya ba champagne na uti kolanda batie toza 4e na Afrique ba kosala commande ya champagne Afrique d'ici nani comment Nigeria, c'est normal, avec budget à 540 milliards, c'est normal, bah, qu'il faut vivre. Il y a l'Afrique du Sud, il y a ceux qui n'ont pays, ils sont la 4e. Mboka, ils ont consommé champagne mingi, mais ils ont la maïté. Vous avez consommé champagne mingi, mais vous avez la maïté. Est-ce que vous voyez le champagne, comment ils ont cher? Mais maï, ils ont boli misanga tuka bandiko na ngai mai ezate mais okomona na table ya Félix omona mulangi ya mai te omona ka champagne soko tuni yo meli champagne mais peuple asengi yo mai kaka eza gratuit mai gratuit est-ce que opesi mai wa peuple ana mai lelo bo funguli ba société ebele ba usine ebele ya ba mai po boza besoin ba 300 ba milangi ya mai ba passage ya mai mais bon moyen bo fournir mai o eza portable mutiza ko meleza te po bo koti na société na bino zo fabriquer mai peuple façon ba mai est-ce que biso tango to koli yo Félix na limité ona papa na yo est-ce que bo somba mai ya sachet bo somba mai ya milangi on va vous combattre Félix Italie na Union européenne ezo zelayo bandeko oyo boza koloba ke fe Kabila akimi te na ute qu'on a démontré bino ke le premier ministre na bino wana azamuki ya FCC baati tango a consulter parce que Félix alobi on a bloqué naza boy OK azu informateur pour na ko identifier majorité parlementaire tango baati asali a identifier majorité parlementaire pourquoi c'est pour na premier ministre Mosusu na parti politique aux majorité. Si vous voyez ça premier ministre na binoana, azamu ta parti nini. Po okolobake o azamu ta G7 ngana ko bino boy. Bolanda baati na radio je passe na RFI alobaki ke tango asali consultation na ye ya ko identifier majorité parlementaire aye komona ke FCC za 3/4. FCC za 3/4. Automatiquement FCC il faut dégager premier ministre. Yango bozo na premier ministre bozo ba parti politique na azamu ta FCC yango moni kanambe akena ko beta mwa tour na libanda tellement makamba gouvernement sebini makambo tu eza kitoko na simape kuna baiba ike bo ambassadeur ya Italie po boko sela ete akena ye chilo mwa memis ko ngambo
Chilombo omeminga omoni bakanga o bakraka ozanzo to mike muto munene lokolo na ebite kraka nini okokayo Chilombo ba okanga yo ba italien pour ba bito yibi mbongo ebele famille muto ala besoin mbongo Chilombo suka na yango ba okanga yo oza responsable ya mort ya muto wana. Merci mingi na bandeko tu ba koti en tout cas zambe apambola bino tala kaka na utaki mwa ba bisika mususu tala kaka pono luka mwa kanga mais ba kombo ndezo mona na te en tout cas nzambe abatela bino na moni ba photo eza mike moyen na identifier eza banani ezate eloko wana ko isa bino ke match eza kitoko mutu onyoso ayebi ki asa cause la changement zako o se préparer à l'aise biso to zako zonga na mboka na ndenge ya blague te to zako zonga na ndenge ya force yo soki yo mona ozala kondima moke omoni ki ozo croire na changement te tala ba émission o eza ya bato lokola bino te ba émission eza bato baza na esprit ba na vision komona mosika ke il y aura un changement dans ce pays. Il y aura un changement. Le combat autozo sala eza combat ba faible na esprit te eza combat bato baza mire na esprit baza capable ya ko fortifier bande ko na bango parce que ebele ba komi affaibli yango monike bakeko fuka mais pas ba rwandais gouvernement ezobima kala mingi te bo mona ba combattant situé ya Belgique na France ebele ba kozonga ba koloba isusu te soko tunya ko seke na bandi ba affaire na ngama ba politique na kota po bango to bazoka seke ba uzaba poste bango to kanisi ba uzaba poste gouvernement ezobima boy bataille de pes boko simba mitu mais chance na bino po chiba la sombe ki mino ba bisi na yo ki o soki transco eza transcote ba biso eza transcote eza transba transport de baluba